C'est contredit maloba ya papa papa Matondo. Papa Matondo wana kutu bapesa bino ba 100 $. Papa Matondo wana kutu akosa ngai, akosa ngai, banda kobenga ngai chaque jour. Akosa ngai, moni nga asalaka bosolo na musique, aloba toujours vérité. Aloba na nga faut tosala liste mo ya 15 personnes. Abi na liste ya 15 personnes wana tangaka ndambo ba charge, ndambo ba défenseur. Tobanda kozwa 15 $, 15 $, 15 $ par mois. C'est papa Matondo qui m'a dit ça. 15 $ tosala na eh, andokabela biso, andopesa biso, totyaka mwa bacrédit. C'est lui. Mais siko tuna ye so bosolaka, nabenga ngai sute po wana concert ya Ferre Gola ezalaki direct, je filmais, il y avait des images, bato banolanda yango direct. Ezalaki te kosona bane bato bachaîne, bandeko ebele ebele basalaki badirect. Tout le monde, nga nalamuki na ntongo te, mama ana bloqué nga, mama ana bloqué nga par rapport bapropos ya papa Matondo. Oh. Amoni comme si que non, mpo ye abi que non, bacharge na badéfenseur bayebisi ye. Or atikala nyonso atala motu moko te neti nga tosoki basujet wana. Mo so oza pembeni ya Karine, faut kozalaka vrai, ozalaka motu moko ozala averti. Mais so oza averti te, yo olobaka kaka mabe. Namoni, namoni image moko azosala, azoloba mabe. Keno Karine. Ferre Gola na Karine Mokonzi bakabwani. Oh. Est ce que moto abongo soki azalaka papa, soki azalaka nini? Et puis natuna ye, abi ngai nakotaka agence te, natielaka bato mbongo te, ezalaka motu mone moto ando otielo. Soki obangaka mpo na nini, c'est que oza problématique. Eyoka libaya po kotongi mpe héritier babeta, asali mpe barbecue. Wapi? Wata. Esalami wapi? Na ma campagne. Abo libaya ville na ma campagne. Ozaka po mikolo alobi bolobela su Karine te. Oh. Elo te. Balobela Karine. Mama Ana apesi biso ba 100 $, bolobela su Karine te lokola ya longo pembe na. Balobela Karine soki actualité eza. Soki actualité eza te, tolobela Karine mpo wana Karine akoma chanteuse. Karine soki eye makambo ya promotion musique, tokoya. Manager ayaki a toyambaki, yambaki na mema na bajournaliste ya bachaîne mosusu, bayamba ye. Sikoyo bango balingi tosala mosala nini? Nalali kaka boye, nalamuki, Karine Mokonzi nani ofinga bato. Non, mpona nini? Entre Niki ozwi Nana, ozwi Tina Ipupa, moto aza fautif, c'est Tina. Ah, po ya tata mwasi. Aza tata mwasi ya bana, parce que bana wana baza bakobenga ye tata mwasi. Congo Victoria TV ya biso moko, tolanda, tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda, tozuwa banews. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde, Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur, check. Tout le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes nombreux à être branchés, scotchés sur Congo Victoria, à travers votre émission Micro Libre avec la vôtre. Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Ça fait longtemps, hein? Donc, nzoto eningani mwa moke, mais lelo naba quitté. Ça fait longtemps, on a écouté un par rapport à makambo ezolekana na la Chine et puis concert ya Ferre Gola. Donc babi plein à craquer, bamosusu bakomi kuna o mire ebukani. Donc tomi kosolola yango lelo avec mon invité. D'abord, je dis merci beaucoup à Guisolo qui est de cette caméra. Aussi merci beaucoup à Moïse le prof, hein, dans le montage, et surtout merci beaucoup balobi na mon boss JB Kumaluta, le frère pétrolier de Dallas, le boss très très charismatique, hein. Donc de là où tu nous suis, donc bah, gros gros bisous na yo. Merci beaucoup na comité clé na Hollande pour na odo saelanga ado senga maître Sengi Kingasan, toujours toujours depuis la Suisse, papa na Rossetti di Sengo moka yo yango wana, mon vieux ya Dadi Mabibi Mokonda Mombe na Paris, bah gros gros bisous na yo. Babi babi les chanceliers d'Amsterdam, Willy Class, hein, la classe et la différence na Hollande wana, ba gros bisous. Vous avez belé bosolaka Jema Ibele, maman Belgique le à deux, la dame de cœur, la maman de Jemima. Voilà, j'ai dit, je parlais. Et aussi maman, maman Belgique 4, peut-être que Jema Ibele, maman Anna de Londres, on a toujours ka maman nanga. Donc bato nyonso tout oyo bolingaka Jema Ibele, nga mpe naloma trop gisolo efungola ngai ba mon invité na ngai s'appelle mwana muyaka ya solo solo, donc Héritier Ibula. Yeyo. Muyaka oyo ayokaka soni te, donc andimaka muyaka na ye 100 muyaka. Voilà, muyaka na bango nyonso. Muyaka na bango. Ibula Jemima Ibele. Héritier, bonjour, hein? Bonjour Jemima Ibele, nayoki oza un peu grippé. Somo na biso. Ah, Nzambe asunga, oyoka bien ko. Soki na poto batenga quarantaine. Oh, so ozali na poto batiaka quarantaine. J'ai dit eh. merci na bandeko nyonso balingaka Congo Victoria, oyo balingaka Héritier Ibula. Merci beaucoup à Mbuta, à Richard Mwini, bakoko à États-Unis, pourquoi pas à mon vieux Adrisha motomètre Bebazi Beba, moto azalaka na makofi na azalaka na mbongo na ye, moninga ya Kakato Mandala aliaka yango mpe na bato. Merci beaucoup à mokonzi ya mboka, le tout puissant champion Wada depuis La Rochelle. Merci beaucoup à acteur Rugen Samper, homme vrai. Pourquoi pas Luda Christo, hein, l'aspect des États-Unis. Hein, merci beaucoup na bandeko nyonso oyo bakolanda Héritier Ibula, Papi Bambu na Afrique du Sud, je te salue. Merveille Ntimba, pire petit le padre. Donc merci beaucoup à Bruno Lubika Mbongo propre Sandra voilà. Wangata maman na petit Brown. Junior et Broly hey. Match. Bange vimba hein. Ah bandeko te bato basungaka héritier tozala bango ensemble quoi, ba vrai vrai quoi. Boni concert, natali ba image, concert à Ferre Gola. Il y a pas à dire j'étais là. Comment on te fêlait hein? Nakotaka na ngai. Ndenge journaliste nyonso akotaka. Na carte. Ouais. Nalakisi carte nakoti. Na invitaki yo mpe dernièrement nayesaki tozala na concert mais omonana te tellement nzoto eza bien te. En tout cas concert ezalaki mo rendez-vous. Ferre Gola asepelisaki bamoure ya bonne musique. Nde tolobaka keno biso tokendaka na torche. Tokendaki na torche totala sur le Ferre Gola kosala plein. Parce que chez Temba wana ezalaka mpe libulu, tu sais, ezalaka monene makasi. Ezalaka vraiment libulu, mais tant tokomaki tomonaki vraiment que non monoko na biso ekangamaki. Mais plein, ouais, plein bato bazalaki vraiment tellement ebele, champagne emelamaki et puis bouteille ya bière, bouteille ya bière plutôt ezalaki likolo. Donc pas même bouteille ya bière ebandaki deya ba $8. Oh, bouteille ya bière, soki bouteille lokola ya oyo ya nini ya batembo babiloko wana tout, osala publicité mais moi dire mais ezalaki na likolo. Mai kaka ya pamba komela komeka kutu. Donc osanti ke bato tout na ye chetemba ye mone moto akopesa akopesa bilan ndenge nini batekaki jour wana. En tout cas concert ezalaki kitoko. Jésus ntango amati nzambe aloyembo ntango amati ayobeta babeti instrumental wana déjà bato tu bacomprendre Papa Wemba, hommage ya Papa Wemba. Alingaki aboyani koyemba banzembo baviva abi te tellement nzembo nga nayemba fo nayembaka yango po esala bien nzembo nakaniselaka papa. So otali clip wana Jésus afanga na kita tia makolo likolo atala Papa Wemba na TV. Donc ça montre que azalaki ma de cœur na ye. 5 ans ya Papa Wemba, Jésus immortalisaki, ayembaki, esalaki bato kitoko na elengi. Donc concert elekaki vraiment kitoko. Contrairement nde bato balobi ke non, bato so babi non, Ferre Gola bande concert avant bato bayaki nano ebele te, après ntango amoni aye kokata public kofinga. Moi j'ai des images. Quand okomi biso okomi concert ezali 14 heures, bato babosana te concert ezali 14. To comprendre biso bacongolais nde tozala, biso baafricain tokoloba eloko 14 heures, mais ça peut commencer à 7 heures, 16 heures. Bamusicien bamati 16 heures babandi concert, artiste akomena, artiste amati podium 18 heures po esala bien. Oso comprendre bato daya batondaki mpo balobaki no Ferre Gola amataki apo apemi ata kutu yango yango Ferre yango bato bazwaki amati, bato bayaki nanu, bayaki nanu ebele te. Wana bakosi. Après sikoyo ntango azobeta bakomi koya ebele, ye leko asalaka 3 heures na likolo. Na bien concert wana ezalaki nga na Congo température, concert ya Ferre Gola ezalaki direct, je filmais, il y avait des images, bato banolanda yango direct. Ezalaki te kosona bane bato bachaîne bandeko ebele ebele basalaki badirect, fo mona plein. Puis moto aningisi esu makasi ilunga ya ilusi. Ya ilusi. Donc Ferre Gola abi ke non, ya ilusi nayaki na poto, bandeko baoréclame yo, babi ya tour oyo fo tokende mpo le 7 novembre Casino de Paris. Ferre babi ke non, fo ya ilusi akende, mais Ferre abi mais ya ayembaka vraiment ma te, amekaka me babi te. Ferre abi bayoka ye, Ferre apesi ya ilusi micro, fo mona ya ilusi ndenge akendaki aningisi, aleli. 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 Et puis nako comprendre mpe Kunzardo. En tout cas félicitations na général Etumba papa Tumi. Kwani? Oh non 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 non, jeune wana asila te. Abwakaki makasi. Eh tika. Bango bakanisaka ya shete asila asila, mais fo mona Ferre. Wana Ferre abina. Oh! Wana kana luketu. Po ya bina mingi kana luketu. Kamulangu we kamulangu yoyo Ferre akiti. Ferre abina na ba danseuse. Abisi ba danseuse bino kasi bomonela ngai. Abandi okita siko na bi te. Ferre fa zongela kobina wana ndenge azalaki. Betaki maboko. En tout cas, concert vraiment ezalaki kitoko, eninganaki na ndenge moke te, malgré l'artiste ntango akoyemba bi awa oza komela, awa oza kolia, parce que na biso ezalaki, parce que barbecue mosusu mpe ezali, barbecue wana ezalaki siko mystique. Abi awa ozomela, kolia, talaka mpe par rapport à couvre-feu. Couvre-feu 22 heures, yaya, tokoma. Eyoka libaya po kotonga mpe Héritier babeta, asali mpe barbecue. Wapi? Wata. Esalami wapi? Na Ma Campagne. Abo libaya ville na Ma Campagne. Ozaka bokabolo jour. Libaya jemima mo libaya, toloba yango libaya ezalaka fara, moni bafarafara bajibe na bawera babeta. Yango nde libaya. Wana mabaya batikaka biso bafarafara oyo yo obeta na Romeo Golf, ngai na obeta na Chetemba, eya farafara te. Donc fanatique oyo awuti na concert ya Chetemba, soki ayoki mwa 4 chanson na alembi, akoya mpe awa ayoka. Ozo comprendre? Bawera babeta na jibe boye na boye. Totika bapolémique mo ezanga motu na makolo. Polémique te, kaka na tuna. Yango wana na répondre oyo kasi. Voilà, merci beaucoup. Par rapport à dossier makambo oyo ezolekana ya basa Fally, namoni bino bozosala baanalyse te, mais côté na bango kuna, so likambo oyo eza ya bato affaire, bavandelaka yango. Ngai pas abengani bino, apekisi bino. Vie privée ya baartiste nakotaka te. Naza amoureux ya culture. Vie privée ya baartiste nakotaka te, mpona kosécuriser. Vie privée bimi na télévision comme wana bango nde babundaka nango, parce que vie privée na bango etali biso te. Moi, je m'attends, je m'attape plutôt au moins. Problème eza nini? Soki kaka Héritier oyo muyaka oyo, biso kaka na biso na eloko te, tofandaka na babanlieue, ozo comprendre? Biso bayaka, tofandaka na babanlieue. Tala kaka biso tozwaka bamapangu sangolo zako. Sangolo zako wana nayebisi yo na makasi na yo te. Bon, oyebaka te, omonaka ata na bangiringiri awa babengaka yango baquartier, ntina babumbu babengaka yango sangolo zako, ata na bakitambo ezalaki pere aye na makasi na kati matiti, aclôture, azwi space wana, ekomi aye, bapeya te. Ezalaka nde bongo. Soko biso baoyo, soki oyo kolobela vie privée mo, bakomi komena so na batelefone po biso bakomi kopiéger biso. Oyoka batindelo artiste ne moko boye, kende artiste moko oyeba ta ye te na orchestre wana, maloba oyo yaka totourne mission. Abenge. Abenge boto, opesa jour o mpo baluka bakale yo, basala babiloko mwa mabe. Oka biso to bamoura ya culture, toya na torche là où il y a l'obscurité, toya na torche mpona koéclairer bato, kofaire expliquer bato, mais bato bakocomprendre biso te. Mais un jour bato bakocomprendre kaka biso. Donc ça mpesa nga makambo ya vie privée. Omoni balettre moko ebimi, bamise en demeure, artiste alobi. Est ce que un lettre administratif na bapays organisé lokola bamboka wana ya libanda, lettre administratif ekozala na rature, bafalsifie yango, batie trait moko wana na marqueur? Jamais. Ici, je peux t'envoyer, bako branche, bako agrandir yango na écran, ekosala bien. Tous les trois lettres eza na eza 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 na baerreur. Donc erreur te, erreur. MC, erreur moko ya okoma. Mais erreur, mama, na mboka oyo kuna, Europe, ah, mais biso makambo nyonso eutaka kuna ti bango bakosala erreur te. Soki ezalaki administration na biso, mboka na biso, ça se comprend, parce que bato ebele aza na administration, asala makambo na sa bakwiti. Ozokomba moto azalaka mayele, mais akendaki komela bagene, aza na kwiti ya danger, aosala saisi. Ozo comprendre? Là on peut comprendre. Mais tokende, tozonga entre Niki, ozwi Nana, ozwi Tina Ipupa, moto aza fautif, c'est Tina. Ah, po ya tata mwasi. Aza tata mwasi ya bana, parce que bana wana baza bakobenga ye tata mwasi. Omoni, ezala makangu ya nzembo moko ntondo oyemba kala, ezala ezala mwana makangu, ezala bango nyonso bane e bakokɔta na pungwe, e bakokɔta na pungwe, bakokɔta na liste. Ozo comprendre? Mais Niki, ntango abimisi badocument vrai, mwasi ya libala ti babala ye ti. Bakabwana déjà. Bakabwana. Ese badocument ezali oyo ya divorce, baya nango, balakisa pièce contre pièce. Oh, otango obeti moko eya koteleme mo Karine, olongwa défenseur. Oh, nabeta Karine na ndeni. Otelemeli. Bongo bapropos ya Karine, azoyeba mawanda nanga na kosoutenir yango. Moi, je peux pas soutenir ça. Ok, vas-y. Oh. Na soutenir. Yo soutenir nini? Niki aza na bana ya artiste, Nana aza na bana artiste, nga naza papa, naza papa, je suis père de la famille. Nakokabola te. Eza libanga lizwi tsaku ndeke koseka te. Ok, ndeke nde nani? Tsaku nde nani? Kasi yo mo baluka ti bapotaka nango. Ozo comprendre? Yo olingi ke ndenge Karine Mokonzi asupporte Nana, nga mpe nana supporte Nana? Kaka. Tu sais te, omoni na monde toya monde ya baintérêt. Yo intérêt no Niki? Te. Intérêt na nga Niki te. Naoloba yango, naza clair. Lelo bato ebele koma mpe kolobela na internet boye, il faut on te paye de l'argent. Voilà. Eza na babénéfice. Bato mosusu, biso toza baparent, tolesaka bandeko na biso, bafamille na biso na internet. Bafuti nga salaire na nga mpa mama Rosette, natie na poche. Na sueur na nga kaka nde naoloba boye na émission. Ndeko moko asepeli na nga: "Héritier, tu as bien parlé." Natina no mambongo akoka, c'est tout. Tovivaka nango kaka bongo. Mais tovivaka nango kaka bongo. Sikoyo olinga tokende nde ndeni? Donc soki ntango omoni bamikanda na pièce contre pièce, donc ti lelo bana marié? Oh, baza mwasi na mobali na bien bongo. Bana wana bautaka wapi? Bazwaka, bazwi Niki, bazwi super, mais batie nango na bapike. Tonde tolobake nozma mpe azemi eza ya solo ke akoti susu mapasa. Mais ntango baoloba empereur 4K, eza nini? Ya bana, donc bana 4. Kasi boto babenga 4 empereur 4K, vie privée bato. Ndenge ozolobela yango, omoni ndenge oloba bongo, oyo pena bato bakocomprendre ke non, ozokoconfirme ke non. Naza koconfirme, nga na koloba Niki aboti. Omoni, mwasi soko aza na zembe, bato ebe babombaka. Nga mpe mwasi na nga, ntango azali na zembe, nabombaki. Bamasi ebeta, nabengi bango, baokama: "Ah, zemi tomoni te, mais aboti ndenge nini?" Ekoma bongo parce que le monde ekoma mabe. Ebobotami mapasa? Tenga abotami mapasa te, vraiment arataki. Arataki mpo mwana vraiment abimaki na poche. Ebi bana poche nde baarata. Donc nga azali mapa mapasa, mais so azali mama mapasa na ngai, napema na nga vraiment. Mais nde esali bopema to continue? Mais naopema nde nini? Donc faut bakoma ata 3 mpe esala mwa bien. Bayi yo cudi ya bongo te, faut bakoma 3 aka médecin bayi yo cudi. Bayi yo cudi médecin, ok. Voilà, donc c'est un peu ça. Donc il faut tolengelaka bango yango. Ozomona te, ntango babi empereur 4K, donc faut comprendre mbala moko. Toconfirme te, mais oyo tokomona, Niki abombaki zemi na ye, ayeba ete non, barelation na bango ndenge ezalaka na artiste. Ntango aboti, bato babi oyo atieki bilamba soki nini là, eza vie privée yango, ezalaka vie privée ya bato. Il faut pas kokota yango approfonde mpo ekozala mabe makasi. Mais soki ezalaki ya Davina, faire eta no image oyo. Voilà donc FM depuis Paris, de gros gros bisous à vous hein. Donc papa social, moto wa kosalaka nga babia, kosutelaka ngai eh, FM. FM. FM, pardon, bazwi wapi? FM, sala ndenge osala ye, okosala mpe nga ko FM. FM depuis Paris, taka na okende nokaba FM depuis Paris, depuis Paris. FM, sponsor officiel émission. Ça fait vraiment bien. Héritier Bula, olongwa défenseur, président? Non, nazalaka président badéfenseur. Ti lelo? Ti lelo. Olongwa te? Nalongwa te. Mo teke na makambo ya Nicolas, na mariage ya Nicolas oyo naofélicité lisusu, auta kobala, bazopema bien na madame na Kinshasa. Omo teke nazalaki wana mpona koorganiser, tosala mwa groupe na biso, tosalaki mpona kosunga ndeko. Soutien mpe libanda? Te, ata soutien moko te. Ngai kutu makambo wana ya bana bamembre soki banini, en tout cas soki bazalaka deux oyo bapesanga mbongo na lia, ezalaka Kamsi depuis quelque part na mama Béatrice Bazuku. Oh, mais tikoloba bongo, ntango olobi bongo, seke contredit maloba ya papa Matondo. Papa Matondo wana kutu, bapesa bino ba 100 dollar? Papa Matondo wana kutu akosa ngai, akosa ngai, banda kobenga ngai chaque jour. Akosa ngai. Moni nga asalaka bosolo na musique, aloba toujours vérité. Aloba na nga faut tosala liste mo ya 15 personnes. Abi na liste ya 15 personnes wana, atangaka ndambo ya bacharge, ndambo ya badéfenseur, tobanda kozwa 15 dollars, 15 dollars, 15 dollars par mois. C'est papa Matondo qui m'a dit ça. 15 dollars tosala? Eh, andokabela biso, andopesa biso, totyaka mwa bacrédit. C'est lui. Mais sikoyo tuna ye so bosolaka, nabenganga su te po wana. Akosa yo? Akosa te. Trop kokosa ezalaka mabe. Ozokosa, obengaka nga trop mpo tuna nga makambo ya Karine, ozopesa nga baide, bamakambo mosusu. Ayoka ndenge oyoka nga nde na koloba. Azwa yo enregistré. Oyebi, toyaki na sere na biso moko boye na chaîne na biso, ye kaka moto apiéger ye, apiéger ye. Lelo azalaka su na chaîne na biso te, ye moto apiégeaka ye. Ozo comprendre? Aza rancunier, ocomprendre? Aza rancunier. Mo soki oza pembeni ya Karine, faut kozalaka vrai, ozalaka motu moko ozala averti. Mais soki oza averti te, yo olobaka kaka mabe. Namoni image moko azosala, azoloba mabe. Ferre Gola na Karine Mokonzi bakabwani. Est ce que moto abongo soki azalaka papa, soki azalaka nini? Et puis natuna ye, abi ngai nakotaka agence te, natielaka bato mbongo te, ezalaka motu mone moto ando otielo. Soki obangaka mpona nini, c'est que oza problématique, toza na baproblème ya bato oyo okimaka. Yango ngai kutu omoni na babêtises wana, mpo alobi ke batindela bato ba 100 dollar, neti mama Ana, neti mama Ana Mokonzi. Nde nafandi boye, Héritier Ibula, soki nabeti 3 ans nalobela Karine Mokonzi, nalia ata 1 euro ya mama Ana Mokonzi te, nalia ata mbongo moko ya la Chine te, nalia ata mbongo ya bana membre te. Loba ndenge ezala, ndenge ezalaki, eloko moko tosala na bazini kumbi boye, po tomelaka bawhisky kaka, tolia, c'est tout. Yango moni nzembo ya bana membre, ntango basalaka yango, babengaka biso tokesala clip, c'était certain dimanche, nayaka te. Pourquoi? Ngai naza parent, naa na mwasi na bana na ndako. So nabimi, fo nazonga na quelque chose. Je peux pas venir na badélires. Ngai na meli na lango na ye na ndako na ngai, na lala ebongo. Lobi ya mwana, mwana oke classe nde otangisa mwana mpo basango, ça coûte, ozo comprendre? Mais sikoyo ngai na oke badélires mo boye, nazonga na eloko te. Non, baoyo baliaka, baliaka, mais ngai naliaka te. Naoloba yango clair. Sikoyo ya oloba Botika nde mpo mikolo alobi bolobela su Karine te, eloko te. Mama Ana apesi biso ba 100 dollar, bolobela su Karine te, lokola ya longo pembe na. Balobela Karine soki actualité eza. Soki actualité eza te, tolobela Karine mpo wani? Karine akoma chanteuse. Karine soki eye makambo ya promotion miziki, tokoya. Manager ayaki a, toyambaki, yambaki na mema na bajournaliste ya bachaîne mosusu, bayamba ye. Sikoyo bango balingi tosala mosala nini? Nalali kaka boye, nalamuki, Karine Mokonzi nani ofinga bato? Non, mpona nini? Bango mpenza ke non, soki oza pembeni, oloba mamba Karine, oza na droit même mpo pema, okobela te, okodéplacer te. Na combien oyo otindelaka nga? Na combien oyo otindelaka nga? Soko omoni, soki otinda motu bongo, c'est que faut motu wana chaque fin du mois ase retrouvaka, faut se retrouvaka. Oyebi ke omoni nga nazwili ma charge ya palin Héritier Ibula. Oyebi ke tofingama trop, nga bato ebe baofinga nga yo responsable ya boye, tali bumu. Malgré Nzambe ayoki mpe losambo na nga, nabi kofinga mingi, akomisinga taille S. Sikoyo bato oyo bafingaka nga monene, boya bofina nga lisusu mopepe na vimba te. Nzambe akomisinga daya moke. Sikoyo oyo bino bolinga nakoma moke, yango nakoma moke. Moni mafinga depuis nakoma moke, bafinga esu te. Sikoyo jour wana azalaki na film moko boye, auti mpe kaka poto, auti ya Belgique, asali kaka mwa semblant moko boye. Après atuni ngai bi: "Ah, odimine nde nayebaka ozalaki ma monene." Baninga bien, nabelaki, mais sikoyo mwa ça va. Mais sikoyo kotala ke bandeko bafingaka biso, bayebaka bavaleur na biso te. Oza comprendre? So bayebaka bavaleur na tokominimiser likolo ba 100 dollar. Minimiser bato mpona 100 dollar. Pascal Mora bano na motema, Ginette Tusebu afandi ma boye, 5 fe eye. Tala sikoyo. Sikoyo osalelanga fier ya 100 na yo, otindelanga mpona boya kolobela Karine. Tolobaka yango na nsima Karine, nous avons gagné des relations mosusu. Oyo na ti lelo bandeko mpe bakoprofiter, tokoprofiter na yango. Mais sikoyo yo, ntango okoya okofinga te, oza kokoloba mabeke, bapesi bango ba 100 dollar 100 mpo oyinisa bato to ndeni oyo balongola oyo deya baécarter yo. Babengani, ayoka kokende te. Et puis ayokaka te. Nga sikoyo lelo elekela nga ti lelo ndenge azala na papa Matondo, mpo ani nabengaka nga te? Tozalaka ne bien. Ti lelo abengaka nga te. Mpo wana tobeti une année demi, abengaka nga te. Mais et puis eloko moko boye, bato la Chine bazoyoka plus ye soki alobi likambo mpe ayeli mpe na pv jemima pa Matuna, alobi ke non, bino bolia bambongo ya mama Ana, apesa bolela so mama Karine te. Na minute oyo, je vous informe, j'informe à tout le monde, nga nalamuki na ntongo te, mama Ana bloqué nga. Mama Ana bloqué nga par rapport bapropos ya papa Matondo. Amoni comme si que non, mpo ye alobi ke non, bacharge na badéfenseur bayebisi ye. Or atikala nyonso atala motu moko te neti nga, tosoki basujet wana te. Sikoyo nabi eloko te. Sikoyo na badéfenseur, ntango atanga ye bakombo bino tu, alongoli kaka Miriam. Alongoli Miriam. Oyebi, soki okoloba bien mpo bato bacomprendre, bon, nayebi te baoyo baliaka mbongo ya mama ya nana Mokonzi. Mama Ana. Ya mama Ana plutôt, ya mama Ana Mokonzi, nayebi bango te, parce que nazalaka na Miriam Mampula, nazalaka na un mona Tina Lash Neima, nazalaka un mona Maurine Mpola. Jamais oyoka. Nazalaka aire moko na Nicolas Mokonzi, nayoka ngo nanu te ke oyo boye boye oyo bango bapesa 100 dollar. O 100 dollar ekokitisa bato mpe te, 100 dollar ekochanger bato te, boyeba yango. En tout cas, papa Matondo, longola eloko na nga. Soki naposer question, papa Matondo, ndenge oza wana, obengaka ngai esu te po wana seke yo nde oya motu mabe, okosela bato makambo ya makasi ya grave bonene. Baresponsable oyo tozali bana ya famille ya bato, yo koyaka na tele. Okoyaka na tele, okonzolisaka, okolobaka mabe ya bana ya bato. Est ce que tokosepela nango vraiment? Est ce que tokosepela nango? Tokosepela nango te, musée. Et puis ntango ozoloba, et puis ntango mpe ozolobaka bongo, donc c'est comme si on a monopole la parole. Tu le dis et puis bato mpe bacroire na yo, bandimi mpe makambo yo olobi. Or ozokosa, ozopanza la Chine. Ozobebisaka mpe baCV ya bato. Kuna baréputation. Tala mito, mama siliki na ye, ablokanga na ndenge na ndenge. Barelation ozala nango na mama. Ebebi amoke non, ah, se ebala yango mokosi ya mama papa matoli. Oza yango lokuta. Mama Ana Mokonzi, en tout cas so balobi bongo, donc yo salango kutu, salango kutu ata internet, benga biso direct, tolakisaka basan wana oyo otindelaka biso, esala biso mpe bien. Mpo nde bango balobi, soki totala basan yango, so tokofinga Karine to tolobelaka Karine te. Omoni teke bato baya kobunga, baperdre repère na bango. Omoni la Chine yango. Yo ndenge omona la Chine yango, omoni teke na mbutu mbutu ekoti. Ebi depuis makambo ya Karine ebanda, eza te. Makambo ya tigre ya toka kuta, bana mamba bapanze, me bana mamba bazonga ini. Mais la Chine, nayebi te so bamaboma bato bazalaka kuna, nayebaka te. Solution nini? Karine asala ndenge nini pour que la Chine ezonga nde biso tolinga? Parce que tocomprendre que no motu oyo aosa balive wana mosusu ezokopanzaka nde bato. La Chine yango baka na groupe, baka na groupe ya WhatsApp. Nayeba kutu te so bana mamba nde baka na groupe. So bango mpe baka na groupe ya WhatsApp, bameka mpe koconcerte. Karine Mokonzi aloba, abeta likofi na mesa, aloba ata un mot, ekosala bien. Ozo comprendre? Soki alobi, peut-être bakoyoka, po bandeko yango mpe bazalaka, mosusu baa na Afrique awa, mosusu baa kuna, mosusu baa na Kenya, mosusu baza boye, baa partout. Onga chinois nga boye otala. Mais sikoyo Karine nde abetaka nde likofi na mesa, alobaka eloko moko, makambo oyo osili. Voilà, tochute na biso par rapport à santé chez pas long. Eloko moko boye naotuna yo, publication moko mama madame Angélika ayebi na koposte, aposte Gloria, ça fait débat. Bato, mama madame Angélika trahi Karine, akomi mpe banguna. Un mot par rapport à ça, c'est qu'alongwe na ye pembe na Karine. Maman Angélika Madeleine aza libre. Aza libre. Aza libre. On n'a pas conditionné bato na makambo ya Karine Mokonzi. Oza mpo aza libre. So atali ke Gloria Olangi peut-être asalanga eloko te, to asali basoli na bango bien, soki aposte ye, ça n'engage que mama Angélika Madeleine. Karine Mokonzi, ntango lelo alobela Nana Ketchup, est ce que Angélika Madeleine est dérangée? Déranger te, aza libre. Pourquoi bino bolingi kaka soki Karine Mokonzi asali eloko mo boye, bino bobeti maboko boye, tointervenir mpo na yango? Mais so mabe mo bolingi te. Oyebi ke Karine Mokonzi, bato ebele, yo olela awa, olela mpona Magali Kongolo. Karine Mokonzi aposta Magali Kongolo, badéception. Donc toza conditionné te. Mais soki oza conditionné, eya na motu moko atwitaki, akomi abi awa: bino bosala baintérêt, olobela artiste oyo mpona baintérêt mo bapesaka yo mbongo. Mais soki lobi lobi des artistes wana bayokani, yo osuka ndeni na relation na yo? Ozo comprendre? Donc c'est un peu ça. Biso Karine Mokonzi, bayemba na Kofi Olomide, tokende pa Kofi, tokumisa Kofi Olomide na bémission. Ozo comprendre? Karine Mokonzi aza libre, madame Angélika mpe aza libre. Nani, nani, Gloire Olangi azalaka na esu na monde internet te, alobaka na esu te. Mosu acomprendre ke badélire oyo tosala, parce que oyo eza badélire, eza babiloko mo te tomema yango na bavie privé na biso, ntina mitema na biso tokomema yango te. Yo bebe na killer kilesi, ozwi makambo wana, omemi yango, obebe nde na télévision. Pourquoi omema yango na vie privée mpe na vie normale boye? Non, tosuka na télévision. Lobi lobi bana na biso bakotalaka bémission oyo, bakolobaka nini? Bakolobaka nini? Voilà. Ouais. Donc madame Angélique aza libre. Omoni, mutu soki afingi yo en public, soki aye kosenga yo pardon privé, boya asala yango na public. Yango madame Angélique aposte Gloire Olangi, c'est tout. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment ya suka ndalemo par rapport à tout et puis ovandi bastaff na yo. Voilà, c'est bon. Voilà, na remercie bandeko nyonso bazwi te ya kolanda biso. Place oyo tolobi mabe, koporte biso vraiment rigueur te, mpo toza bato, monoko mpe ebetaka libaku. Soki tomati en créneau, maloba oyo ebimaka eyebanaka lisu te, parce que tocontrôlaka lisu te. Merci beaucoup na mokonzi ya mboka, le tout puissant champion Wadol depuis La Rochelle. Merci beaucoup à le pétrolier de Dallas, JP Kumaluta, pesi mbote aye place aza na Dallas wana. Je dis merci beaucoup à Drisha Motomètre Bebazi Beba, moto aliaka mbongo nde na bato, azalaka na makofi ne mpe na mbongo na ye, moninga ya Kakato Mandala. Vi azonga. Vi aza na Kin na Drisha, ayebisanga ku foto ya otalo na palin, ochange palin. Moto naoloba ku te, naoloba te, na change. Ochange ndako. J'ai dit merci beaucoup à Pascal Mora Bano na motema ya Ginette Toussevo, pourquoi pas Marcia Toumati, mwasi ya pembe. Merci beaucoup à Judo Boy, Jugal Fiel, merci beaucoup à Bayo Tchoud, notre médecin. Faut sonner nga petit wana musée, c'est comme si ma ba ba système eza kobeba quoi, docteur. Donc merci beaucoup na Elvis Poche, merci beaucoup na Killer Killer tueur des mensonges. Donc merci beaucoup na yo Jemima Ibele na ndenge opasaki na nga. Merci beaucoup na Loy, cameraman na biso moko ya respect, mwana ntango, mwana njili ya solo solo, yo ma pire petit adriche ya motomètre. Donc merci beaucoup na les profs, namona ekala les profs, apesi ye mbote place aza monteur moko. Voilà. Tactique. Numéro. Numéro ya compte bato tout basepe na Héritier Ibola, plus 243 89 95 59 158, plus 243 89 95 59 158. Oyo akobenga Héritier, benga nga soki olingi obenga mpo intimide to mpo finga nga. Soki obeti adriche ya motomètre na poto, okoyisi kao après nga na mizwi na nzoto na nga, nake mikotisaka na prison mbala moko, c'est tout. Voilà, merci beaucoup. Tout est bien qui finit bien. C'est avec Héritier Iboula. Donc, je me suis forcée parce que moi, santé moins Jean. Donc, ça fait ça tout le monde, de partout à travers cette émission. Je remercie Guy Solo qui était derrière cette caméra. Merci beaucoup à Moïse le prof aussi. Merci beaucoup. Balobi, Nama Belgique 2, Nama Belgique 4. Mon boss JB Koumoto, le vrai péto de Dallas, maintenant sur Rajema Ibele. Nalinga be moi trop, nakaka be moi koleka. Mon vieux Daddy Mabi, me connaît bien à Paris, hein, donc tout, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Je vous aime, je vous adore. C'en est fini pour aujourd'hui. Donc au revoir, au revoir et à la prochaine. Bisous. J'ai mis ma gros bébé. Allô, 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 j'ai mis ma gros bébé. Congo Victoria TV ya biso moko, tolanda tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda tozuwa banews. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko, ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check.